Yo, bravo, félicitation Chacha. Eloko oyo osali wana, eloko oyo Chacha, Bibilia mpe eloba yango: okotangisa makila ya motu te, okotangisa makila ya motu te. Chacha, lelo so moninga akufi, malgré bamabe na bino, malgré mi José yango mpe motu likolo likolo kaka na non, boza mitu makasi e, boza basi ya ndenge nini? Yango na bozotula, bozotepatepa kaka lokola vidi, bozotula kaka bongo, bozotepatepa lokola banzinzi likolo ya dalle, bozotepatepa lokola banzinzi likolo ya nie, bozotepatepa kaka bongo. Mobali nini akozwa mwasi lokola yo? Basi lokola bino, mobali nini akorisquer kozwa vidi? So omoni mobali azwi mwasi lokola Chacha, azwi mwasi lokola nani, mi José, azwi mwasi lokola Chantal. Mibali oyo babala bango, José likutu mobali ye azali mondele, ayebi na ye mpenza makambo oyo te. Mais mibali oyo bazwaka bino mitu mpe eza na mwa dérangement. Mpo na mobali oyo mpena aza pasha, mpena mobali oyo aza mpena alingi na mwasi nazala boye mpena yango. Mi José, oza elongi mabe te. Mi José, Bamongoli kutu, Bamongole, basi kutu baa Bamongole, baozwa mabala, baozwa libala, azwa mobali afandi. Mi José, oza mabe te, oza kitoko, veut dire oza kitoko 100 koleka basi nyonso te, oza mpe mabe mpe koleka basi nyonso mpe te. Oza na yo mwasi oyo mpe kozwa mpe libala, ofandi mpe na mobali, mobali mpe azwi yo, mpo oza mpe elongi, oza na yo mpe elongi mabe te, na suka mpe te. Mosusu ebandi na 10 mwa ti 7 3 wana eza nango bolamu. Mais ozozwa mobali te, mpo na nini? Mabe eleki mingi, mabe eleki mingi. Bozomona mabe eleki. Josiane, ah, nga na théâtre, bana monde entier, nga Pati Go, naloba, naza na ngai ya kokoka kopesa bato wana conseil te, mpo nga mpe na moto arando. Mais j'ai parlé, naloba: Josiane boye te, Chacha boye te, mi José boye te. Eloko oyo osalanga mpasi, mi José, ozwa ofandisa telefone, mi José, obanda kofinga Egénie Nzengeli oyo atikala koloba mabe na yo te. Obanda kofinga Egénie Nzengeli. Eloko oyo eyeli yo, mi José, eza bamabe, veut dire barécolte na bino, bamabe na bino, baboswana na bino, barando na bino eyeli yo. Yango nde esaliki, ememeli yo bambeli na nzoto. Oza na chance, elongi ezoki te, oza na cicatrice elongi te, oza na chance, mi José. Eloko oyo eyeli yo, mi José, ete ya bato mosusu. Omoni nga nasepeli mpenza na eloko eyeli yo, mi José, je suis content. Mais okokufa te, jamais. Nzambe akopermettre eloko wana te. Nasepeli mpo eteya yo, mpo eteya mpe bato misusu wana batikali wana. Omoni bino bokobeta prison na bamboka oyo, bokobuka mabolongo, bokotambola. Chantal, bokotambola na mabolongo na mboka oyo tiema ofukami, okotambola ya kofukama, bokonguluma na mboka oyo. Bino boya Poto, botya Paris na motu. Josiane, bokonguluma, bokotambola na mabolongo, bokotambola, veut dire mutu na se, makolikolo ozotambola. Mi José, omoni Poto, Poto ekotia bino na kati ya sani, ezolia bino. Poto ekomema bino, bokongumbama na mboka oyo, bokotambola mabolongo ya kofukama, ozotambola makolo, veut dire okotambola genou na maboko boye na se ya bagenou na se, ozotambola nango, punition ya libela. Moni bino bokobeta prison na mboka oyo. Chacha, yo il faut kota boloko, faut kota, mpo yo soki okoti ekopesa baninga wana suki mbila ezali. Omoni baplainte oyo bino bokendaka kodéposer wana, eza justice te. Sikoyo Chacha, okoleka sikoyo liboso ya juge, okoleka sikoyo, veut dire na comparaison directe, na comparaison, so baloba comparaison directe, okoleka sikoyo liboso ya juge. Omoni wana eza tentative de meurtre, tentative de meurtre. Sikoyo eza, sikoyo baprouver yango soki eza prémédité, mpo bavideo na bino nyonso ya baviolence, ka nde bolakanaka: yo nakoboma yo, yo nakoboma yo. Omoni bavideo na bino bosalaka wana. Ekotourne kaka contre bino, bakoutilize yango. Donc eza prémédité. Donc ça veut dire que eloko oyo bokanaka yango déjà, bobandaki déjà kokana eloko wana. Chacha okobeta boloko na mboka, Chacha okokota, bana bakozala foyer, bakokende na. Chacha, yo vie na yo ifo ebeba na mboka oyo, mpo obebisi da vie na yo, yo moko. Ozwi vie na yo, oke nango na toilette, veut dire opanguseli nango nie, otie na kive, obendi chasse. Omoni eloko osali na vie na yo, kaka ndenge vie na yo ekei na banie. Chacha, yo mpe okobeta boloko na mboka. Yo fo beta. Soki obeti boloko, baninga nango so wana baoteyama. E tokeba, mbila bazali, justice ezali, mbila baza. Josiane ekomi ya boye. O yaya, zela nanu, naza bien te. Te, Josiane, yambanga na telefone. Josiane, fo yambanga, tosola. Josiane, fo yambanga maloba na nga nganga. Josiane, combien de fois nga naloba, Josiane, oproteja bana na yo te? Josiane, yo okolongwa na ndako na yo te, ozwi bana, otie na voiture, oke mosika ya soki mboka nini yango wana, 1h30 ya voiture, bana monde entier. Josiane akenda kobundisa motu, 1 heure ya voiture, vedi koleka mele ake oke oke mosu prière. Okozwa mpe bana wana, kotia bango na voiture, boke prière, boke luka elonga Nzambe. Mais non, oke kobunda. Tala ndenge Nzambe abateli yo, Josiane. Tala ndenge Nzambe abatelaki yo. Oke sain et sauf, ozongi sain et sauf. Josiane, gloire veut dire trophée oyo bino bolingaka wana. Chacha esi azwi trophée wana ya kotia moto mbeli, ya kokota prison. Chacha okobeta mbeli na mboka oyo. Donc bino botambolaka na mbeli. Chacha, yo il faut okende kodénonce baninga na yo. Chacha, yo faut dénoncer. S'il s'agit que ngai nasala marche ka nga moko, nakoma, veut dire nakozwa bavideo na Chacha, nakokome ako. Nga mpe nazala makasi to nafandi, nabandi kokoma. Chacha, nakokoma lettre pa procureur ya Paris na bavideo na bino wana na clé USB, natindi yango, veut dire na courrier express, veut dire na courrier na suivi, nakotinda courrier wana na tribunal. Chacha, moni, Chacha, yo il faut juge azwa yo, faut fanda liboso ya juge. Chacha, il faut fanda na tribunal. Soki ofandi na tribunal, après odénonce baninga na yo, olobi ke bango nde batindaki yo. Après bango mpe, soki bajuge azwi bango, puisque yo ozwaki mbeli, yo nde moto kozwa nango mpena ya mwa monene na motu. Mais merci, merci Chacha, mpo nyonso oyo ngai nalobaka na yo, nyonso oyo ngai nateyaka yo, oyoka ngai te, oyoka ngai te. Mi José, merci na oyo ofuti nga. Mi José, pourquoi? Mpo nyonso oyo ngai naloba na yo, Mi José, oyoka ngai te, oyoka ngai te. Merci vraiment, merci na oyo bino bosali, merci na mbeli oyo otie moninga. Kobunda ekomi ya mbeli, maboko otie yango wapi? Kobunda ekomi ya mbeli. Mais félicitation, merci Chacha na mbeli oyo otie moninga. Félicitation Chacha, Nzambe apambola yo. Eloko oyo osali, operdre raison nyonso. Chacha, je ne peux pas, nakoki kose, moninga, nakoki kose pencher na côté na yo te, mpo esprit d'abord ya osimba d'abord mbeli, bana monde entier botia. S'il vous plaît, boyebi ke baosignale video nani, video oyo baosignale yango ekokata. Botia bacœur, s'il vous plaît, botia bacœur, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Naloba, nateya Josiane, biyambayamba na ndako, olingaka nga, okimaka nga mpo na nini? Mpo oyebi ke Igor ateyaka yo. Ah Igor, ah yaya, boye na boye. Josiane, eh non, naza ya Yesu e, nabotama na Molimo Mosantu, na nzoto te. Ngai naza Benjamin, naza Benjamin. Moninga, naza mwana suka libota biso, naza Benjamin, naza Benjamin. Nde mon père s'appelle Joseph. Mon père, papa mpe abotinga mpe nkombo na ye Joseph. Na Bible, Joseph azalaki grand frère, veut dire avant dernier après Joseph oyo suka na bango ezalaki Benjamin. Moi, je suis Benjamin, un enfant produit. Josiane. On a yo na nga tosololaki même bana mona te. Nga na Josiane tosololaki na telefone même pas une semaine. Nayebisaka ni Josiane, soki otiki makambo te, soki okose protéger te, Josiane, mabe moko ezoya. Josiane, loba maloba onga na bimisi na monoko na nga soki eza lokuta. Josiane, maloba oyo nga na bimisi na monoko na nga, loba soki eza lokuta. Soki eza lokuta, Nzambe akataka sembo, Nzambe akataka sembo ayoka. Nalobela oyo: Josiane, soki otiki makambo oyo te, mabe moko ezosalama. Josiane, soki otiki. Josiane, mais moi je ne vous comprends pas. Nga nayebaka bino. Chantal, obanda makambo oyo kala, olongwa na Paris. Chantal, yo mpe mosusu, yo Chantal, yo olongwa na Paris, olanda Nelka ti na Belgique, okota na soki na Liège, na Anvers, pardon, na mboka banelka, okenda koluka Nelka, obundisa ye. Chantal, yo, je suis sûr que bato badiaboliser Chacha eza Chantal, mpo Chantal ya bavi na ye. Chantal aza oni, Chantal, oh, Chantal azala capable, alongwa France, azwa train, Chantal akenda ntina Anvers, akende kobundisa Anelka. Alongwa France, akenda ti kuna, bakenda na nani? Na Josiane Mondele. Tala basi oyo Nzambe alakela mabe, basi oyo Bibilia elobela mabe, basi ya misamalita oyo. Omoni bino, omoni mpo boza na temps de grâce, eh? Na ntango vedi boza na temps de grâce. So ezalaki na ntango ya kala, omoni bino boza bato mpe baboma na, bozalaki bato babomi bino na mabanga. Mona na seka kala wana, babanda koboma bino na mabanga, vedi balapider yo, balapider mabanga, baekoko monunu. Basi oyo baleka deya les trentaine, bakóma na baâge mo veut dire avancé. Chantal, olongwa na France, okenda ti koluka Anelka. Yango rando yango oyo bino bozobunda eza ya ndenge nini? Moi je ne comprends plus rien. Rando oyo bino bozobunda, na ocomprendre te. Naloba, mais nyonso oyo nga naloba, mai nyonso oyo nga naloba, mi José, bato baoloba mabe na yo mali. Omoni bato mosusu basouhaiter kutu liwa na yo. Tu sais pourquoi? Marando ebele bana mona. Boni mi José ayaka na rando na bato ya internet te, kaka nde bachantali te ono bakomi lelo, bakomi koswana. Donc basalaka mwa oyo baoyo bakomi na baveli, basangani, basali groupe. Quelque temps après bakobebana, baoyo baye ka ya boye, baye baoyo baye groupe oyo, baoyo baye boye. Bamanuela wana, Manuela kitoko, Manuela, yo nakotika yo te. Yo oza mpe mwasi oyo mpe yo mpe vedi Jezabel comme tu es. Baloba mabe. Manuela, yo olongwa epa na yo, bokenda soki okenda soki epa mami Ngeni, ozwa voiture. Manuela, okenda ti epa mami Ngeni, okende kofilmer mpa mami Ngeni, bokende kobunda soi-disant. Yo Manuela, ozwa voiture, okenda ti epa mami Ngeni. Manuela, eza eloko oyo bana mona te, eza nango bavi na bango, eza bandenge na bango. Babasi oyo veli basalamela bongo, babundaka boye. Manuela, lelo oyo yo Manuela boti, omoni nga, rando ne tombera jamais, rando ne tombera jamais. Bobunda na bino, rando ne tombera jamais. Botya na bambeli, rando ne tombera jamais. Bobomana na bino, rando ne tombera jamais, rando ne tombera jamais. Tya moninga na yo mbeli, akufa na ye mbeli, alala na se mbeli, akufa na ye. Chacha Dokolo akendaki na gare ya Villeneuve, akutani na Chacha. Akutani na Mi José, atie Mi José. Omoni makambo oko, omoni barando na bino esila pe te. Bo continuer. Hein? Moto akotia maboko na se aza te. Bo continuer rando na bino. Félicitations. Omoni barando oyo, bo continuer. Bo continuer rando oyo. Esila te. Bana mona te, nazwa telefone. Il faut bo intervenir. Bozala nazwa telefone. Lela. Nazwa telefone. Faut mpena bo intervenir. Baoyo baza na mposa ko intervenir. Voilà, 1, 2, 3, 4. Voilà. Voilà. Nazwa eza wapi? Bozela. Naoya, naoya. Rando ne tombera jamais. Bana monde entier, naozwa eloko oyo. Ah bon, emonani te, c'est pas grave. Carte SIM na ngai libara emonani te, donc moyen bo intervenir lelo eza te. Mais eloko ngai nakoloba, tokenda biso mpe na suka. Eloko ngai nakoloba kaka, botika kobenga, botika kobenga nga. Naza contre ya kotia ntina niveau ya kotia mbeli te. Omoni nga ntina niveau ya kotia mbeli te, quel que soit les problèmes. Okokoma na ntina point ya kozwa mbeli ya kotia moninga na yango te, jamais. Je ne suis pas d'accord avec ça. Naza Chacha lobi, Chacha kende komitika na la police. Oyo ayebi ke azalaki na yo, bozwa nzela, bokende komitika na la police. Chacha kende, mpo mai esi esopani, mpo eloko oyo olingaki resultat, eh? Eloko oyo olingaki yango wana. Boluka bilongi ya Nzambe. Rando oyo eza na ntina te, ntina niveau ya mbeli te. Bana mona te, pas jusqu'à ce niveau là, pas jusqu'à ce niveau là ya kotia bambeli, ya kotia na bambeli. Molimo wana, Chacha, euti wapi? Yo mwana mwasi oyo, eh? Ba âge esi e avancé, ba âge yango mpe esi epusani nango. Buzoba ebele ya bana basi oyo. Me Nzambe apambola bino, mawa na Yesu ezala likolo na bino. Nazosenga na Nzambe wana apesa guérison na Mi José. Comme ça, Mi José, yo bi okufa te, okobika. Mi José, soki okobika comme ça, veut dire otalaka cicatrice wana, eh, osimbaka yango, opesa, veut dire omilobaka ke eya cicatrice oyo eza mpona barando. Tala ndenge rando efuti yo, Mi José. Okoya kokufa, boya otobolo liso pamba, liso kotoboka yo, okokufa likolo ya makambo ya bato misusu. Mi José, okokufa mpo na barando oyo. Chacha, conseil nga na kopesa yo, bokende na la police, bokende komitika na la police, bokende kose dénoncer na la police. Chacha, kende na komisaka, kende komitika, koluka te baya kokanga yo, Chacha, mpo soki baya kokanga yo, baomemo likolo likolo. Bafille oyo nga nayebaki babundaka, vedi bafille oyo nga nayebaki, bachacha, bami José oyo bino bokomi lelo, eza bafille oyo nga nayeba ye te. Omoni bacomporte bamilimo oyo bino bokomi nango lelo, eza bamilimo oyo nga nayebaki te. Oyo nga bafille oyo nabandaki kos'attendre même pas ke bakozala na bacomportement ya boye, parce que nayebaki bino nde bozalaki bafille mo boye bafai na bango, malgré mabe ezangaka na bato te, mais ntina niveau. Merci, Nzambe apambola bino. Nzambe, sunga bana na yo. Prière na ngai ezali bana monde entier. Nzambe, sunga bango, papa. Mawa na yo ezala likolo ya bana oyo, papa. Moto so akomi déjà na niveau, na point ya kozwa mbeli ya kokanisa, et puis moto wana mpe azwi, atie mpe moninga na ye mbeli, papa, eza esprit oyo te epa na yo te, eza esprit démoniaque. Chacha, ozalaki envoûté par un esprit démoniaque, ozalaki na envoûtement moko boye, esprit moko ya mabe ekotelaki yo, esprit ya vengeance ebima na nzoto na yo, ebima na nzoto wana. Chacha, Nzambe ayo. Chacha, bofanda, bosenga mawa na Nzambe likolo na bino, bosenga mawa na Nzambe, Nzambe ayokela bino mawa. Le sang de Jésus couvrir bino, Nzambe ayokela bino mawa. Bamabe oyo eza likolo na bino elongwa, babotutu oyo bino boza wana na nzoto elongwa. Nzambe ayokela bino. Bosenga mawa na Nzambe. Ko bana basi oyo, bana oyo bino boza na bango, bozoteya bana wana nini? Bozo apprendre bana wana nini? Je regrette beaucoup. Bozo apprendre bana oyo bino boza na bango nini? Eloko te. Bana oyo bino boza na bango, bozo apprendre bango nini? Violence, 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 violence et encore la violence. Je regrette beaucoup, nalobi mingi, mais koloba na ngai mingi eza important. Oyo ngai nalobi, baza bato oyo ngai nayeba bango boye te. Bami José, mi José, obanda makambo oyo, mi José, non, moto ayokaka. En plus bozofingana kaka bino na bino, kaka na mboka kaka moko boza nango, kaka Paris. Baswanaka na rando na motu oyo bato baza, mais bino rando na bino ezalaka na bato boza na bango mboka moko, sans le savoir ke bokutana na bino kaka, sans le savoir ke bokutana na bino. Vedi barando na bino eza kaka na bato boza na bango ville moko, sans le savoir ke bokutana. Siko tala, mi José, bisika yo outaki, oyeba ye ke lelo yo oza na hôpital, ke yo ozala na coma, ke yo baosala o boye. Mi José, oyebaki te. Problème, source ya problème, résultat ya problème na yo, résultat ya barando na bino, ta ndenge lelo komofuta. Alors eteya bato mosusu batikali: Josiane, Chacha, mi José, Chantal, Manuela, Magali, Chimene, soki bino boteyami te, bato mosusu baolala, baolamuka te. Bato mosusu baolala, baolamuka te, mpo bokozala frappé soki boteyami te na eloko oyo eyeli mi José. Omoni nga, soki lelo oyo déjà makambo na bino nakota yango te, makambo na bino déjà nakota yango te, nalobela yango te. Mais quand il s'agit ke na batentative ya bameurtre boye, quand il s'agit na baviolence oyo, oui, eza tentative de meurtre. Opoignarder moto eza tentative de meurtre. La personne pourrait mourir. Okokaki koboma moto, même si ezalaki prémédité te, elingaki ya na accident wana, mais eza tentative de meurtre au niveau de la justice. C'est pour cela, toi, Chacha Dokolo, tu dois faire de la prison, tu ne dois pas rester dehors. Tu es une femme dangereuse. Ozo comprendre? Oza mwasi moko oza dangereuse, boza dangereuse, mpo ti bokóma na baniveau ya kozwa bavoiture, bokende kobundisa baninga, ya kozwa bavoiture, bokende kobunda, ya kolongwa kuna, boke kobundisa mutu, bolongwa na voiture, boye kobundisa mutu, boke kobundisa mutu wana, sans le savoir ke bosala bamboka moko boye. Ici na mboka na bapoto oyo, loi ezalaka. Omoni nga, boza mpena bacibwala, basi moko boye sans esprit. Boza bacomportement moko, on dirait bobuta mboka moko boye, bamboka moko boye, vedi bayebi papier te, bayebi biki te, alors ke bokota ata premier primaire ya pamba oyo mpe bokota yango. Eza mawa na poto awa. Bobosani ke poto eza mboka loi, ke awa ezalaka te kono bobenga noko, bobenga colonel boye, bobenga ministre boye. Awa ezalaka bongo te. Na poto osali mabe, osali, bazwi, bakangi, okei. Awa eza bongo te. Awa eza kaka avocat kaka. Awa ozwaka avocat, avocat kaka moto akodefendre yo. Awa kaka avocat. Awa makambo kobenga ministre ezalaka te. Mais bino bobosana ido, bozwa, bomema kuluna. Omoni bacomportement oyo bino boza nango wana eza ya lelo te. Mpo eza nango ya kala, eza ke ebimi nango, eza ke ebimi, eza bacomportement ya bino ya kala. Donc eapparaître nango kaka, donc eapparaître nango, eza nango makambo na bino ya kala. Bana monde entier, eloko ya suka oyo ngai na oloba kaka, message ya suka na opesa: violence eza na place te, violence eza na place te, violence ifo elongwa. Chacha, kende komitika na la police, kende kodénoncer baninga na yo, kende kodénoncer bango. Mbila bayebi makambo bosalaka. Omoni, la police bayebi makambo bosalaka, bavideo na bino etambolaka. Mais nga nasepeli na acte oyo esalami comme ça, juge azala vedi na argument mpenza akanga bino. Omona makambo oyo sikoyo nde bookangama, nde sikoyo bozokangama, nde bozozala sikoyo convoqué, nde sikoyo nde bien bien bien. Baoyo baza na mikanda te, hey, lezo lezo, soki oza na mokanda te, eh? Baoyo balia lipapu, botuna ye, botuna vie wana alia lipapu, muyibi, muyibi, muyibi sa mokanda, eh? Bakangi ye dama lipapu, eh? Eh, bandeko ya mampuya, dama oyo aza na mokanda te, ka nde bozala convoqué bongo, dame lipapu akodame lipapu akodie. Omoni, nga naomona déjà makambo eyela bino, baprison, barefoulement. Mukalenga décide de quitter le pays, yo quitter le pays. Epolice ekangama na muna time, kangama na muna time, yo mawe yo. Mukalenga décide de quitter le pays, yo à la frontière ici c'est qui les sacrifices. Mukale akolia lipapu, endeko adesi mampuya akodame lipapu somo somo, eloba Maxi Bunduwe, akolia lipapu. Merci Seigneur, merci Nzambe Papa, merci ndenge ofuti bana basi oyo, ofuti bango ka eloko oyo bango bazalaki nango mposa, opesi bango makambo, bozwa makambo. Nzambe, merci ndenge ofuti bana basi oyo. Nzambe, merci vraiment ndenge vraiment vedi ofongoli mpena motema na yo mpena makambo oyo eleka boye comme ça, bateyama, bateyama. Nzambe, merci. Mais bolukelinga Yesu, bolukelinga Nzambe. E ka nde babengana bino na Bible, baJezabel. Bible elakela bino mabe, babambaka, babomaka bino na mabanga na basérie ya baAbrahame wana. Mais boye nango su lelo, eh? Boye nango su veut dire Nouveau, Ancien Testament ebengana bino, Nouveau Testament epesi bino mwa grâce. Boni bobebisa susu e ka nde bokende komisaka wana. He, ebongo bakozala mokanda te, e lipapu, e akojonga, okozonga kutu te, okobeta na boloko na yo. Omona poto ako bobule te ke ono naokendanga prison te, naa na mokanda te, bakozongisela bango ngai te. Okobeta na boloko na yo, obeti baséjour na yo. Après so baséjour esili, basi bazongisi. Chacha, kende komitika na la police. Conseil oyo ya suka nazopesa Chacha: kende komitika na la police, kende kodénoncer baninga na yo, bakanga yo. Mi José, eloko oyo eyeli yo, soki oteyami te, seke na motu na yo nie na nie na kati. Mais nayebi koza motu ke en dehors ya réseaux sociaux okofanda, okoréfléchir ke eloko eyeli ngai, nakokaki mpe kokufa. Aleluya na Yesu, ah. Aleluya na Yesu, ah. Bozo comprendre, boteyama. Chacha, Chantal, Magali, Manuela, Mi José, boteyama, boteyama. Bana basi oyo boya kaka na rando, boya kaka na esprit moko ya mabe nabi, eh? Eza pasi, eza pasi. Naza vraiment na makambo ebele ya oloba, mais ah, eza so na importance te. Oyo oyo l'essentiel, le plus important, oyo esi ebimi na monoko na nga, oyo nazali na mposa oloba, nalobi yango. Nzambe apambola bino, Nzambe azala na bino, Nzambe aprotéger bino, Nzambe asunga bino botika misala oyo wana bosala wana. Nzambe asunga bino bozala baparent moko responsable et non irresponsable. Bidi boza baparent moko irresponsable. Bozonga na kiresponsabilité na bino, bokipe bana. Boza na bana, boza na bana na bandako, vous avez les enfants à la maison, boza na bana. Nzambe asunga bino, apesa bino courage, apesa bino bobangi ya kosala masumu. Omoni nga naye na ofinga motu te. Oyo mpe akosala nde video ke afingi na ye, ngai na orépondre ye mpe susu te, na orépondre nga mpe ye mpe te, mpo nga mpe nazala nga mpe moto arando mpe susu te. Oyo akomona ke Igor olobeli nga mabe, sala video na ofinga na yo, eza etali kaka yo. Mais l'essentiel, ngai nakozwa part ya motu te. Nasangisi bino kaka na nzungu moko yango, nayebisi botika misala ya mabe oyo boza yango wana. Merci bana monde entier, merci, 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 merci beaucoup, merci. Baprière kaka ebele. Matala Karine. Alors abonnez-vous massivement. Nalingi nayeba banani yango baza abonné na chaîne YouTube na nga nano te. Boyebisa nga, comme ça natindela bino lien. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Donc voilà, bana monde entier, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement à Patrick Igor TV officiel. Voilà, Patricia, Patrick, siko tokomi siko kosolola. Patricia, zela tinda lien. Voilà, lien na tinda, zela, zela, zela. Voilà. Voilà, abonnez-vous, abonnez-vous. Merci Efi Kingis. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Naotinda lien. Tac. Natie lien na commentaire. Naotia lien na commentaire. Naotia lien na commentaire. Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà. Oyo aza abonné te, ayebisa nga natindela ye lien. Jessica, voilà lien yango oyo. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Divina, Divina Chanel Makopa, abonnez-vous. Botika misala wana, botika misala. Bana monde entier, botika bamama oyo batika misala wana ya Fatu. Zela, lien yango, lien. Donc voilà, abonnez-vous massivement. Ya Marie-Sophie, Marie-Sophie, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Donc naotia lien na bacommentaire. Igor, tolela yo fort. Merci, merci Gigi GG Matila, merci beaucoup. Renate, la fille des promesses, merci beaucoup Renate. Lien yango naotindela yo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na chaîne YouTube na bacœur. Botya bacœur, baosignale, baosignale. Botya bacœur, botya bacœur, baosignale. Voilà, demain, tac. Merci beaucoup. Botya bacœur. Bozo comprendre? Bana basi oyo botika misala wana. Chacha Dokolo, kende kose présenter na la commissariat, kende na la police. Lobi bakanga yo. Chacha, yo faut bakanga yo, faut bakanga yo, eh? Chimeni kaka rando kaka. Zela, naotindela yo yango oyo, yango oyo, yango, yango. Voilà, abonnez-vous, abonnez-vous. Baoyo baza abonné te na chaîne YouTube na nga. Botindela nga ba, voilà, boyebisa nga comme ça natindelaka bino lien. Impossible de charger. Voilà, tac. Tac. Naotinda sikoyo ba lien. Sikoyo, quand tu parles sérieux, tu me fais rire. Merci beaucoup. Merci mon Dieu. Bon, abonne-toi à ma chaîne YouTube, ma soeur. Namoni lien te. Zela natindela yo Marlène. Attends, tac. Voilà. Normalement, natindeli yo lien. Voilà. Donc voilà. Abonnez-vous, abonnez-vous na lien. Botia ba cœur, botia ba cœur. S'il vous plaît, bo partager, bo partager, bo partager, botia ba cœur s'il vous plaît. Baosinale video elingi kata, video elingi kangama, elingi kata, botia ba cœur, botia ba cœur s'il vous plaît. Baosinale video, baosinale video ekata. Botia ba cœur s'il vous plaît. Eh, ozui eh, merci beaucoup Igor. Marlène, osabonner eh? Jocelyne natindeli yo ti. Tala kaka na réponse pe eza Oui, eza Chacha moto atie, oui, eza Chacha. Eza Chacha Dokolo moto atiaki mbeli. Eza Chacha Dokolo. Donc voilà, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Botia ba cœur s'il vous plaît, botia ba cœur, ba balingi bakanga video. Botika misala ya mabe bana basi oyo. Boluka bokipe ata mpe bolinga mpe misala te eh? Bokipe ata bana na bino. Ki violence oyo ekomi ti na point ya kotia bato bambeli ewuti wapi? Mi Jose okokufa na maboko ya bato eh? Okokufa kaka na buzoba ya rando oyo. Yo mwana mwasi oyo Mi Jose yo. Mpo na buzoba ya rando eleki. Nzambe ayokeli yo mawa, apesa yo guérison divine. Eh, ebikisa yo, esunga yo, epuis nayebi ke okobika. Eza mawa mingi. Voilà, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous, nga nazwi te. Fatou zela. Naotinda, zela attaque. Voilà. Natindeli yo, natindeli yo, bien na yo. Fallon, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Aïe, abonnez-vous, tac, collé. Natindi, voilà. Abonnez-vous, abonnez-vous, tindela ngai. Natila. Tac. Oyo aza na lien YouTube na ngai te, abonnez-vous à Patrick Igor TV officiel. Lien ya YouTube yango na tie na titre ya video ya direct. Abonnez-vous s'il vous plaît massivement. Jocelyne natindeli yo déjà normalement je pense. Voilà natindaki. Voilà bana monde entier. Abonnez-vous, Céline, bonsoir, abonnez-vous. Abonnez-vous, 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 voilà. Tac. Abonnez-vous. Donc, tindela ngai lien, zela, abonnez-vous. Tindela ngai, zela, tac. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement à Patrick Igor TV officiel. Lien yango na otinda s'il vous plaît. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube parce que prochaine vidéo lobby nazo kende na oboka na chaîne YouTube. Alors abonnez-vous déjà s'il vous plaît. Boya bino nyonso botinda nga ba numéro na bino. Nazo créer groupe WhatsApp ya 100% Patrick Igor pour soutenir Patrick Igor. Pour Patrick Igor, je serai là, je suis là pour défendre, pour na koboya mabe. Voilà raison pour laquelle nazo yebisa bino bo s'abonner na chaîne YouTube langa. Oh, Walton. Good morning my friend. How are you? Zela. Eh, Walton, ozwi lien, hein? Ozwi lien, je pense. Ozwi lien, je pense. Voilà. Voilà, tindela ngai. Mami, ozwi lien yaya. Normalement, c'est bon, hein? Natindeli yo déjà. Voilà. Donc, oyo alingi akota lien, akota 100% Patrick Igor groupe na ngai ya WhatsApp. Eza groupe oyo bozo soutenir nga artiste na bino, mais en même temps, Groupe wana ya WhatsApp oyo ya ngai eza mpe po veut dire eza mpo contre le mal aussi, donc eza mpe po toboya mpe mabe. Merci beaucoup, mon frère Walton. Abonne-toi, veut dire cliquez na YouTube, na lien, abonnez, abonne-toi, partagez vraiment, partagez s'il vous plaît, partagez s'il vous plaît. Numéro yango tokopesa comment? Bon, oyo aza na posa akota YouTube ya pardon, groupe na ngai ya WhatsApp na osala, botindela nga banimero na bino na privé. So botindi nga banimero na bino na privé, c'est bon, ngai nakokotisa bino. Voilà. Créer groupe à WhatsApp, c'est oui, na créer groupe à WhatsApp. Donc envoyez-moi vos numéros, botindanga banimero na bino, naosala bino groupe ya WhatsApp. Comme ça bino mpe ntango bozwa balien, bopartage s'il vous plaît, partage. Oyo aza na abonné te na chaîne YouTube na nga, akende kos'abonner déjà. Donc voilà, bato oyo bakoti sikoyo, okekotisa ngai, oui, Matila. Alors oyo aza na mposa kokota WhatsApp groupe, atindeli nga numéro na ye na privé. Et puis avant ça, d'abord abonnez-vous massivement na chaîne YouTube na nga. Mutu oyo atie Mi José Mbeli, eza Chacha Dokolo, eza Chacha Dokolo mutu azokisi moninga. Voilà, je me suis abonné, merci beaucoup. Alors oyo as'abonné déjà, asalanga signe ke as'abonné mpo nayeba. Oyo as'abonné déjà, atianga signe nayeba ke as'abonné déjà na chaîne YouTube.